Toye kopesa Nzambe alola merci mpona 5 ya radio na biso Parole Vie. Nzambe alola akanisela bandeko nyonso, ekipe mobimba. Kokata pongi pendant 5 ans mpona koluka Nzambe Yesu Masiya azwa lokumu. Radio oyo esungi biso makasi, surtout biso bato Europe. Tokoti baprière internaf, intercession ya bafamille, tobondeli mpona bana, tomoni loboko ya Nzambe na bomoi na biso na nzela ya radio oyo. 5 ans yango oyo, bapapa na bamama nyonso partout bozali, tokumisa Nzambe, tozala bomoko, topesa Nzambe merci mpona kokata pongi pendant 5 ans. Nzambe alola akanisela basali na ye, bana nyonso ya papa na nga de la foi Jean Paul Mayata, pasteur Herbi oyo. Nzambe alola akanisa bapongi ya pasteur Herbi pendant 5 ans, ndenge akataka baprière na ye. Nzambe ekanisela libota na ye 5 ans oyo. Tozopesa Nzambe alola merci, surtout biso bato Europe. Tokanisa, tosala bolamu mpo Nzambe alola asaleli biso ya mingi pendant 5 ans na nzela ya radio oyo. Ekipe nyonso, papa na biso Bogos Anderson, mama Karine, Nzambe alola asala bino bolamu. Bosungi mabota ebele na nzela na bino. Tokóma ntango nyonso tozoyoka liloba Nzambe na ntongo-ntongo, ezosala biso bien. Nzambe amona bino. Toza vraiment bomoko na 5 ans. Bamama nyonso Europe, tomeka kosoutenir mosala Nzambe ekende liboso, parce que sans Nzambe vie eza te. Bana papa na nga Jean Paul Mayata de la foi, kola mona bino. Papa Herbi, Yesu akanisela yo e bapongi nyonso oyo kati pendant 5 ans. Bamama, bapapa, surtout biso bato Europe, nazobeta se te, tokanisa mpona mosala Nzambe. Nzambe ayola kokanisela biso. Touti mosika, tobundi mingi, bitumba ezalaki makasi. Papa Herbi, ya kopesa yo eza te. Kola mono na libota na yo. Tosouhaiter kaka bolamu ezala na 5 ans ya radio Parole Vie. Tokende toujours liboso elongo na Yesu Masiya. Elonge ezali. Kola pambola bino na mabota na bino partout bozali. Tosoutenir mosala Nzambe. Kola Yesu Masiya kobatela biso. Merci beaucoup, c'est mama Irani Masia Ndoki. Kola bomba bino. Toye kopesa Nzambe alola merci mpona 5 ya radio na biso Parole Vie. Nzambe alola akanisela bandeko nyonso, ekipe mobimba. Kokata pongi pendant 5 ans mpona koluka Nzambe Yesu Masiya azwa lokumu. Radio oyo esungi biso makasi, surtout biso bato Europe. Tokoti baprière internaf, intercession ya bafamille, tobondeli mpona bana, tomoni loboko ya Nzambe na bomoi na biso na nzela ya radio oyo. 5 ans yango oyo, bapapa na bamama nyonso partout bozali, tokumisa Nzambe, tozala bomoko, topesa Nzambe merci mpona kokata pongi pendant 5 ans. Nzambe alola akanisela basali na ye, bana nyonso ya papa na nga de la foi Jean Paul Mayata, pasteur Herbi oyo. Nzambe alola akanisa bapongi ya pasteur Herbi pendant 5 ans, ndenge akataka baprière na ye. Nzambe ekanisela libota na ye 5 ans oyo. Tozopesa Nzambe alola merci, surtout biso bato Europe. Tokanisa, tosala bolamu mpo Nzambe alola asaleli biso ya mingi pendant 5 ans na nzela ya radio oyo. Ekipe nyonso, papa na biso Bogos Anderson, mama Karine, Nzambe alola asala bino bolamu. Bosungi mabota ebele na nzela na bino. Tokóma ntango nyonso tozoyoka liloba Nzambe na ntongo-ntongo, ezosala biso bien. Nzambe amona bino. Toza vraiment bomoko na 5 ans. Bamama nyonso Europe, tomeka kosoutenir mosala Nzambe ekende liboso, parce que sans Nzambe vie eza te. Bana papa na nga Jean Paul Mayata de la foi, kola mona bino. Papa Herbi, Yesu akanisela yo e bapongi nyonso oyo kati pendant 5 ans. Bamama, bapapa, surtout biso bato Europe, nazobeta se te, tokanisa mpona mosala Nzambe. Nzambe ayola kokanisela biso. Touti mosika, tobundi mingi, bitumba ezalaki makasi. Papa Herbi, ya kopesa yo eza te. Kola mono na libota na yo. Tosouhaiter kaka bolamu ezala na 5 ans ya radio Parole Vie. Tokende toujours liboso elongo na Yesu Masiya. Elonge ezali. Kola pambola bino na mabota na bino partout bozali. Tosoutenir mosala Nzambe. Kola Yesu Masiya kobatela biso. Merci beaucoup, c'est mama Irani Masia Ndoki. Kola bomba bino. Toye kopesa Nzambe alola merci mpona 5 ya radio na biso Parole Vie. Nzambe alola akanisela bandeko nyonso, ekipe mobimba. Kokata pongi pendant 5 ans mpona koluka Nzambe Yesu Masiya azwa lokumu. Radio oyo esungi biso makasi, surtout biso bato Europe. Tokoti baprière internaf, intercession ya bafamille, tobondeli mpona bana, tomoni loboko ya Nzambe na bomoi na biso na nzela ya radio oyo. 5 ans yango oyo, bapapa na bamama nyonso partout bozali, tokumisa Nzambe, tozala bomoko, topesa Nzambe merci mpona kokata pongi pendant 5 ans. Nzambe alola akanisela basali na ye, bana nyonso ya papa na nga de la foi Jean Paul Mayata, pasteur Herbi oyo. Nzambe alola akanisa bapongi ya pasteur Herbi pendant 5 ans, ndenge akataka baprière na ye. Nzambe ekanisela libota na ye 5 ans oyo. Tozopesa Nzambe alola merci, surtout biso bato Europe. Tokanisa, tosala bolamu mpo Nzambe alola asaleli biso ya mingi pendant 5 ans na nzela ya radio oyo. Ekipe nyonso, papa na biso Bogos Anderson, mama Karine. Nzambe alola asala bino bolamu. Bosungi mabota ebele na nzela na bino. Tokóma ntango nyonso tozoyoka liloba Nzambe na ntongo-ntongo, ezosala biso bien. Nzambe amona bino. Toza vraiment bomoko na 5. Bamama nyonso ya Europe, tomeka kosoutenir mosala Nzambe ekende liboso, parce que sans Nzambe, vie eza te. Bana papa na nga Jean Paul Mayata de la Foi, kola mona bino. Papa Herbi, Yesu akanisela yo e bapongi nyonso oyo kati panda 5. Bamama, bapapa, surtout biso bato Europe, nazobeta se te, tokanisa mpona mosala Nzambe. Nzambe ayola kokanisela biso. Touti mosika, tobundi mingi, bitumba ezalaki makasi. Papa Herbi, ya kopesa yo eza te. Kola mono na libota na yo. Tosouhaiter kaka bolamu ezala na 5 ya Radio Parole Vie. Tokende toujours liboso elongo na Yesu Masiya. Elonge ezali. Kola pambola bino na mabota na bino partout bozali. Tosoutenir mosala Nzambe. Kola Yesu Masiya kobatela biso. Merci beaucoup, c'est Mama Irani Masiandoki. Kola bomba bino.